Ma fille, vous savez, on est une dernière. Hé, au commerce Santos, Moutoubile, sélection. Au lingi, koyo, kamunta, kabwana, mungate, yo, l'année, la rate, le roi, ma lembe, ça, au kekuma, récrétima. Au salon, on est une dernière. Mouninga, kabwana, mungato, comme si mouninga, yo, ko, ko, sa, pa, marre, déposer nos thé. Au roi, le kabassivia, ma joko, n'a pas vie. Hé, thé, vous salam, ma bé, yo, roi, sélection. Oh! Mutana sola neto ke luke esopa kayo esopa umuna tike ngana ino luka makamara no tebe bana bango yulu kakaya nga e wa mwana mabe makaso sene bate na iba mena muna kode ake noza selection mazebe yo sala imana vita nyoso esopa kwe e yo su tatanza mbae e yo te e no kakun kele yo ita oyo ulanda ana Santos Mutubile okoma nekto le roi yo sala be kiripe bo vanybe bolo basko ni kena le kibi non e su bolo bo wanare. Grâce à te, mon maman, Fifi Siwa a même eu les colos. Ah, grâce à te, mon, au samboué. Yo kanenga lobi. Bon, ma fille, vous savez, on est une dernière. Hé, au commerce Santos, Mutubile, sélection. Au lingi, koyo, kamunta, kabwana, mungate, yo, l'année, la rate, le roi, ma lembe, ça, au kekuma, récrétima. Au salon, on est une dernière. Muninga kabwana muninga to comme si muninga no yo ko ko sa pa marre déposer nos thé o ko luka ba sivia ba joko no te na vie eh te bo sala ma be yo ko ba ka sélection oh o ma ka mutana sola neto ke luke esopa kayo esopa o mo na te ngana ina luka ba kamara no te be bana bango yo luka ka ya nga eh wa mwana mabe makaso sene bate na iba mena muna kode ake noza selection mazebe yo sala imana vita nyoso e sopa kwe eh yo su tatanza mbae eh yo te eh no kakun kele yo ita oyo ulanda ana Santos Mutubile okoma nekto le roi yo sala be kiripe bo vanybe bolo basko ni kena le kibi non eh su bolo bo wanare mamae krastemu Fifi Siwa modèle à Memio, te. Naba fuga nouana, et komi pousse. Nzoka yo zalaka boy. E kiri na binouana nyonso. Yaba fia papa, yaba fia mwana. Yama kolonini, yafivet suginani. Bino nyonso, e kiri wana. Nzoka nde. Boye baka ki, Fifi Siwa le kibino. Alubi bozana rezo. Mama ye, yele o, o randa kitoko. Encore Fifi Siwa, tangwa lobaka. Alingaka ala kisa vrema ya zali la plus belle ya bato atambola na bongo. La plus belle ya le Kardashian. La plus belle ya bato tout o balandai Mutubile. Santos, si tu es ton maman, tu es au salut. Bote, ba papa, ba maman, bandeko. Bote, ba rando, na barandonette. Bote, ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka rando te. Mbote ba jeune garera bolimbisanga ne fera bandira mbote emotion po Fifi Siwa soka lobi en tout cas e pesa ke emotion po lobaka alobaka nae mais soka popoli e pesa ke emotion na sentiment moko na guya rando moi vous comprendre zati biso ba auto le la rando elengi chikana bandira bolimbisanga. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na barandonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Te Fifi Siwa, la plus belle, ya bato atambula na bango, ye, te, ya landaka na sima te, yo tiki muta landai, awala na sans ni, ya zana bango e bele, Fifi Siwa, yo te, Fifi Siwa ebike,
Na planète yo, to legi 7 milliards. Bongo na 7 milliards bato bazana mokili yo. Yesu kwa zali la plus belle ya bato atambula na bango. Alors, yo kende. O kabwen na ye. Ya gene landaka ba kamarade no tiki. No, si atapata. Wana fifi siwa. Azana makila ya de kontinate. Wana fifi siwa. Bisika lalaka bangongi bakotaka. Mais le coup la bangongi ba kota kate moi sa pembe elongi kitoko azali engagé na RTG ya embauché pour vous comprendre bien ya beta intérimité fifi siwa la plus belle ya bato atambura na bango ah grâce témo hein donc yo zanga no bato donc nyonso otambura na bango ya ko def ah ngai grâce témo. Mais pourquoi pas? Yo zana mutu, yo zana pasteur église. Eh gaye, ou bien zo banga, ah ba pasteur, ba komo tcha batu bambeli. Fifi siwa, yope, otonda batu na mukili, kabila bango ko? Yo kanchilo kwa baza group bongo, baza na batu, no. Kaka malikia mania, azane na ngai, ngai papa robo. Me ba wana mususu, baza na rie. Niete, nada, bazane loko moko te. Bazaka kadengwa na makolo na maboko na misapi. Bon, bazana mwa moko moko, bien sûr oya yo fifi siwa. Soki yo tiki mutu, bango mpangu, ndenge bapakataka. Wewe kosa. Fifi siwa, la plus belle na bato atambula na bango. Ay grâce temo. Te folongo la kumba grâce. Yoza na grâce te. Fotia li babe temo. Parce que, bon, li babe temo pesa bien te. Po na fuga no, ti siko nante mouni ba serke te. Ou bio bombango. Grâce temo, yo fo zala. No. Fotso tiko gana grâce ou bieto tcha moutoubi la santos. Aïe aïe, moutoubila. Angaï, poni batu ata ndayete. Ata kazadi, oyambakata oyambaba gol. Batu moutoubila santos. Temo, moutoubila temo. Mama ye. Oyo penza, somwe. Fotela ka batu ako sakana bango. Erez matangbo tanga kumbwa fifi siwa. Bosu ki saka kia leki bino. Yangwa sengi bino merci. Fifi siwa. Yopo ye baka makambo. Ato lobi na ote. Biso to yebi ba waloba bongo. Bo ba waloba ni. Eske. Po ba kabwana. Balea fufu leka na mongongo. Oza sir. Fuba loba ba leki yo. Sembate. Oza la pli belle. Ya bato tambura na bango. La plus intelligente, ya bateau tambourana na bango. La plus engagée, ya bateau tambourana na bango. La plus, oya lo baraba langue, ya ndenge na ndenge. Na bateau tambourana na bango. Oyo, bangungi ba kimaka, na bateau tambourana na bango. Mais c'est quoi yo, ata yo moko, ato lobina ote, to ebi ke li sole souka ka bongo. Ah, fifi siwa. Donc, ndenge ba sangani wana. Pamba. Ambo, mazembe. Donc, na kati na bango, ndenge bazawana, ata trésor azate. Trésor mputu. Azate, kaka mutubila. Donc, o mazembe kalako, ou bien mazembe mousous, me atango ba trésor te. Yango ko inga ye. Mama nanga o sasi bango. Mais ah, fifi siwa. Yo po wume la kapo yako pesa biso biloko ki toko boye. Biso to linga rando. Eh? So ki na kende ko betan krakite na page ya Karine Mokonji. Eh? La baronne, autorité morale, mama YouTube. So ki na kende ko beta turute, nena moni makambote. Siwa, pesa ka biso ta mwa bile ya boye. Mama ye, gana ye baka tita kuyo tika ka, bango balandaka. Donc ndengo zawana, na ndengo tika. Petit fali, na kancha bazwa kiye be.
Engaye. Yo nyoso tikaka. Mama nangai. Ngana kanchaki yo nyoso tikaka. Bango fo ba commenter. Ndenge zalaka la baron soka postata lipa ba zozo fo ba commenter. Me nzoka o yo tikaka. Ba soso kutu bako wawele ta. Ba pusira mapa yo tikaka te. Bango krururu ba wele. En plus ba ze belen. Et le cabie, tant que Basili Saka, Basuki Saka ou Legi Bango. Te, en tout cas, Fifi Siwa, merci, la cadeau Oyo. Merci à trop Penza la Seigneur Yo. Moulatia, Oza Penza, la plus belle, na Bango Nios. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, et Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koiko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout dans Zulanda Elengyakumba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss et Jipekiama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koiko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout dans Zulanda Elengyakumba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na koiko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.